Bonjour, bah, nécessaire Luzolo TV, ça fait longtemps. Bonjour, abonné nécessaire Luzolo TV, ça fait longtemps que sur Nabuno. Merci de vous abonner pour nécessaire Luzolo TV, vous s'abonner kaka. Bandeko ba s'abonner nécessaire Luzolo TV, abonner comme des EBD. Mais bozo tala ba vidéo te. Bo s'abonner ko tala ba vidéo, bo santé ko like ba vidéo na ngai et ça langa bien na Esther Luzolo TV tous ensemble. Le na ik na mo sujet na nga o na mona. Dena lobe la déjà mais ngena zongi la sumwa lilo. Qui mute mama be. Non le bon ben il faut expliquer bon to ke na bon. Qui mute mama be. Bandeko nangina ye bakake s'il vous plaît bato sote na ba vidéo oyo bote na ba commentaire nase s'il vous plaît nangana lo baka boye mon na biso to komiki mutema mabe makasi mutema beza to sala concurrence na baninga olingi muninga zane lo côté soki muninga asombe eloko wana na mutema pasi soki yoki muninga azana eloko wana oyo zana ngote mutema pasi po ani eza bongo ono so muninga ozala ezaka fo ozala nango bandeko nanga ete ke muninga soki asombe eloko no po mutema ne kuma kaka duku eza bien te ba mama eza bien te bandeko nangai mutema ke efutaka nango te totika kosala mutema mabe na muninga faut kosola lisolo esalaka bien so oza mutema mabe na baninga nzambe akopambola ata moke te akopambola ata moke te pourkoi ozalaka mutema mabe na baninga pourkoi oningi oyoka moninga asomba eloko te pourkoi oningi moninga asala likambo te nanga lisolo moko moke oyo nayebetela bino ndeko mwasi mo boye eza lisolo molai me nakatonga ndeko mwasi nala sokopesa motema bibi me koma maso makasi ndeko mwasi mo boye ayelaka moninga nde lisolo ya mobali ye mpe azalaka na mobali na ye ayelaka moninga lisolo ya mobali moninga azalaka na mobali te ntongo ali moninga na lisolo ya mobali baye kolinga fi yana kuta boyaki na ye moninga asoli na ye andi kolendisa ye nga azalaka na mobali te mobali azoluka mobali etu machin aza bien po bakutanaki na fi wana abete mpo ayelaki moninga kope libala baye kobeta kope mpe fi wana mpe aye kolinga donc mwa mwasi ataboyaki na ye azalaki ne d'accord te mpo alinga libala oyo bayeli ye ntango oyo kosala bongo bakomi kovanda na mobali wana ndeko mwasi bayelaki mobali ya bandeki mwa mbala na pakutanaki na ye doke maboko pete mwa mbala na ndeko kabila ndeko mwasi wana taka na poto mbala so apesa ba 300 € ba 200 €. To bozo déjà fiançailles donc ki chéri kaka apesa ba 200 € ba 300 €. Yesko ezala ki bongo tango ya betela mutu apesa ke mobali camarade na pesa mobali muninga so wana o wayela ki muninga libala o wayela ki muninga mobali akomi ko koma kimutema be et que ce que ça ndeko mwasa no bapese mbala zaki na mukanda te alliance ko mais abise pe kopele pe vérité ke nga zanga na mukanda te ba mbale bakutana bazaki na mukanda te mbala ndeko sala bando aider mwasi na ye ndenge zalaka copine na bandeko aider papa bavanda ka mwasa na pese ko apese o camarade na pese ke copain ba yeko so apese lo so apese ya apete la camarade neta ki camarade nanga na yebi pe mobali nde copain na zala na ye donc to yebani ba copain mageto ye mutele ki muninga copain donc comme non donc ba yebana ki déjà que copine ngai wa yelenga copain ye pas na copain na ye donc copine wa yelenga copain ye pe copain pe wana copain ya camarade na ye wana donc yebana de ba copain mageto mbana wa yebana ti me ba wana bongo ba fille ba yebana ba copain après sikoyo ndenga ko sala bongo mobali mwasa ta bakofia na bazokabela epa mobali bapesaki mpa moninga ye azobetela moninga lisolo so moninga mobali na mine na magasin so asombi eloko abetelaka moninga take camarade na bazala mpe kaka bango mibale camarade na motema ketu asala ndeni bandeko na ngai akende na kokosa makambo
na ofia na sala na ofia na sala raté pour ani pas que ba kabili ba 300 €, ba 200 €, donc tu me comme osani comme ko vimba yi mbala nga ke salon moi c'est ba ke salon ya ko tina wan ba awana soneza na poto ya akoti na salon basi mbala ko tina salon meto bosi sambo ngone pe sidi su ki ne sidi su comment c'est sidi su mbala sidi mbala apesi mbongo ba bimi ton mo ton camarade roya e pete mazaka na camarade na moko ndo bomba ba secrétaire ko betela muninga sko wana kete wende ko mata e biso lo bako kete za mabe ngako kwa biso ndo lo bananga kete za nde kwa diable po muso aselo ketu asa kapo o tselo lo ka mabe bande ngoso ba camarade mabe fo botika so moni camarade na ko mutima di kuna ni mo no sumbe logo te asepela na ni na bozina ote to ka muninga boza botambula ni boza na so yima botika ba mama na nga eza bien te mama na mimi ezala ka pona biso ba basi pona ba mbale to keza rave mate o ka muninga mbala so za pona muninga ni mbali atuka na ebite esala mana ngume po ko vena ndingi na biso basi ke mutema be koti makasa muni muninga sombe loko na ndako na ye yibo ni ngosomba ko oyazana ngo pona nini magase pasa blemba sa note na batika po mutaso monza no ka pona ye moko bien sûr wasa magase pona munosa somba mais tant on yoza ki na programme nango te mais to ka muninga somo munika muninga lati so atonka na Facebook so atonka na Snap so atonka so na ba Instagram wana mitema mino zo fusa eza ndeko tindoki yonko bato kuma préfère tika nango bango moko là vraiment je préfère bon ni ngaba camarade ta tuka gloire à Dieu parce que ça bato so ngaba camarade te moka ngato na camarade na boye ngato zaka na eboye mutu sumu na so aso yo ndeko mais mutu so ndeko aso boto ba secret na ye yo wana préfère sala mabe o beta na ba secret ya kitoko te ya mabe makasi omuni muninga asumbi lo ka to yuana so bosola ne bosane bien copine na yo senga ye ke jemo ko mutema ket ngape ka fona somba ngo ngape ka fona na telamba na lata ngape ka fona ta patona na lata ki e anini ngo eza nini to tika ko jalousie ko sa ki jalousie to tika jalousie e futa kate sepela na bozu ya baninga bandeko na ngai mukile koma na suke koma na suka mambo kuma osala ma bebele zala wa gentine baninga tango moni muninga na boso ne bosa ne bien baloba ko kindeko saka teka o bobota ni papa moko na mama moko non okoza pena msupu kute pena camarade mo bien comme nous famille na o ndesi fiyo na beti so tout à l'heure comme ça fait camarade na famille na ye ba comme rolata ndenge moko mais copain fi wana pesa muninga copain ninga a détourner mbala muninga comme obimana ye po parce que mbali pala ndé parce que avec na mukanda mais ti ba comme na zeni et comme moi na malformation moi na pas bota ma pete bomba bande ko baboyela ki copine wana bebise ki libala muninga libala na ezala pesu te mobala so mone fine comme malheureux mabeto sala mefuta mana se bande punanga to tika via jalousie vraiment c'est pas bien. Le temps est mauvais. Si nous comme si nous tenons au Kenya à Kenya boire na e kasi pe landa ka mutango aussi landa ka mutango ki mutango beza mabe ya kitoko te et avec kitoko te so za mutango mabe za ndoko oza jalousie landa ka makambani wa sala ka et ande mona kindoko parce que ko sila muninga na pelo mabe muninga na kufi parce que ozala no ka na sima muninga ozala no ko na sima muninga ozala no ka na sima muninga ya kitoko te et avec kitoko te vraiment on ne sait pas qui basala bon en tout cas na bonde bino botika eza bien te le temps est mauvais po muninga ndenga zula mbongo na e oyebi te omoni muninga na fungu si site na e mutima mbongo ke fungu sa site site ko fungu de camputin li commence ko sende 4000 ko risa 4000 désert ko risa 4000 désert ko ki sape
babiloko wana mosusu banini baposedi nango basengaka wana bamisusu bakanga bafacebook na bango bamisusu ka Esther Luzo lekanga bachaîne YouTube na bango pardon bamisusu teme Esther Luzo lekanga mite bapomo bakanga eza te tovivre na pema mutu te kosalikambo te mpo moninga futa yo eza bien te eza kitoko te c'est pas bien yo mpoka mutu ka moninga ka bozalaka na ye ndeko mo bozalaka na ye apres ntango osaliki eloko non motema no efusuki ah non ndeti nga apparemment nazala nanga jalousie na moninga te baoyo nazala na bango falon mama na ribe 3 fois mère gros bisous je t'aime maman là ça c'est ma copine Falon donc nzama azala na yo na libota na yo ndeti camarade na Falon wana moninga malamu ya to nasala eloko boye ona somba boye donc kakipa kokolo baninga ovana bango wana ya to kovana moninga mo kalanda kama makambo yo sala kalanda ka yo aningo mundu la telo ka bien te moninga muso mono biloko la teza bien mais sikoyo Paul banu za bien baka yo la taka mabe elamba no kutulati nga utute nga tuna toto nanga te nga tuna linyango te yo créer un outil créer za mabe lakisa ye to bota marato ye baka nyonso te to ana mukito ye baka nyonso te mutu musupa baza pe ebi pour lamba pete kolamba bapoena rango bande wona biso musuba na ba chaîne YouTube na bango bazo sala ka kolamba ba musuba sala ka beauté maquillage comment ba la sande ba ningo parce que to ya kanyon to ya nyonso te e bande konanga so mon muninga lati bien c'est donc sala muninga plaisir bozala na ye eloko na sepe no mais to ke koma ke eloko na ka ngafo na za nango muninga apese ndako sepela nga pima tukwa personnellement nga sepela na lipambole moninga ya kosakana te parce que naza nga na ketu te na osala motema ketu pourquoi na osala motema ketu pourquoi nasana wapi mutu mope bilobaloba te kena loba non eza genre na ngai te eza genre na ngai te nga azaka ketu te nzambe kama na likolo moteli na batourage na ngai o bazaka ndinga na nga bayebi nga so moninga sombe eloko na sepela ko ketika moninga na magaza sombe biloko moi je m'embale ya bongo na ye eza bongo na ye ata moi moninga sombi mutuka donc esa ngelo te le blanc lo te eteke moninga na sa permis ngapena kuma ngapi ka fana ke sa permis moninga na pese ndako pani ba pesi ngai te zela na tangu na yo nzamba sala na ngonga bande konanga nzamba sala na ngonga sala na o ya lingi bato na sto na poto baba koma to biso nzela moko te mutu mutana nzela na ye nuna tando ba camarade bande ko famille ba yaya na ba leki mutu mutana lipambo na ye mais pourquoi nous kotaka na bénédiction muninga eza yote to sika makambo wana nzo no sabi ya sala on a te biso nyonso de personne ya bika sala ngo atika atika za bien te hein yango zani nango yango ne to boya yango na be to boya ke muninga ke akapesa mbongo na sa permis je mutema ne bandi ketu na musu muninga na sala mbali na sala ka ebisi ta sala bango te bena musu muninga na sala mubala muninga na sala kapesi mubala moi c'est mbonga permis yango bote la ketu non et ça va bien te to changer makasi yango ne to boya muninga se eloko na ye muninga se mo eloko alito eneka oyo dem suna seya tongo mona ngo elo alito no kitoko ngape olati bien mais j'aime ko te ngape ka fona somba ngo ngambongwe ngaboye ngabo eza bien te na poto pa sala pima be batu basala kama be ya ka tukutana mutu ana voiture ne bokutane on a ke compagnie oui parce que monika voiture non eza mabe bande ko ngai nga bana ya potoko Dieu me voir nzambe likola monanga bana ya poto na mata voiture ekonite
parce que on a ka poto lo liboso même son do yebisa biso comme mata na voiture moto yo yebite na poto to sala mabe to mon on pe na ba télé to tala on a be formation mais to mon ka moto ka asaka na voiture kaka ah moto mon da so abika na ke compagnie yo non o boya te ba mo zuma te voiture on za yo o mata na voiture milimo be voiture ba diabulu eh bien te frère Cédric parce que ça bambote zamba za na yo Cédric Kandi zamba za na yo Carmen zamba za na yo bambote bele Nessa moka so na prononcer comme bien Vanessa zamba za na yo ba copine nyonso on atanga kombo na bango bande ko nyonso ba famille copine na Carmen zamba za na bino ma grande sœur Livy tous ces vos que Dieu te protège, que Dieu te garde. Bon, bande ko na to tika makambo aneza bien te. Mukile comme non na suka. Mukile comme na suka epo mnu mun tela munene. E ko mo so do mutema pasi. Non, tela ana poto to lebela ba telete. To lebela bilamba te c'est rien. Parce que mun salata anayi. Mun salata ka. Ya ki to gote mun salata mun ana poto mun oui, na poto ba ba subala la nzala. Mais sur la linzala c'est là ton temps repesa yo ngapina baba atenzala ngapina baba nzala ezanga kape ezanga ka bambo mone le kite mais ezangi pe eza bien te to tika mambwana yango nde to boya ngo makasi donc on a donc tout le monde téléso là pene munene e ba pese ndako munene ndako kusoza la ki ngaya oh comment tu niveau na mabe o ba ndako munga soza la ki yo do yende ba pese ndako na sa mutu te yango ne to boya yango vima to boya yango to boya eza bien te bokena muninga ba na banki ne muninga bimsambo mutema no baby yango de to boya c'est pas bien, c'est pas du tout gentil. Tout le cas changer. Le temps est mauvais. Le temps est mauvais. Et à bientôt. Na suki na wana pona lelo nzambe na nguya azala na bino video na ebe na lobi na mutu te na pena pona finga mutu pona kete batute ya musumu soko sa Esther luso la selinga video yo kwa lo balanga na lobi na koma mutu te na fingi na pe mutu nga sitinga za ba polémique te nga na ka pona pesa conseil parce que trop c'est trop kagini mokonzi wana ninga asala fete fete raté beaucoup lo ba meli masanga yango ne to boya ezala raté photo tika makambo wana botika mo sa batu oui muno sana mabena ye botika va ne kimia botika ye avanda kimia ya kitoko te ça fait mal hein muto sa kidaba kaliki na projet na wono sino mbali na point kwa libali za tabino sko comme son nzembo na bino eza bien te botika ye ata le fete za ata samedi fete za raité non nous avons abomu monde te monde za ka tozaka mokili tozawana ngalo ba ko na ko kufa tete na mona bilaka lobiko bilaka timukola suka na kufa te nzamba tala mutema muso za mutema lamu nzamba bomono kite mais so za mutema be ketu mamuno so be marché te c'est pas bien na poto pa sala ba ma be boyebi na poto mudam so bamninga bamona mamuno c'est ça là et qu'elle a toujours liboso et qu'elle n'a pas toujours liboso après ka po tin do tiro pe poison na poto pe poison pe zali makasi poto tika mambwana bande connaissent les experts de TV pardon na bino mingi na tiki bino à la prochaine vidéo ngaye yo Esther Luzolo portement di koshi na bima pamba te bo s'abonner ebele bo like kamite na bano sala ba direct ya kitoko hein bo sepela nango ba bonne Esther Luzolo tina ka wa pona sepisa bino
ba jeune, ba maman, ba papa, Esther Luzoleza pona bino. En tout cas, la lingi bino mingi. C'est moi, propre mère. Je vous love. Au revoir. Bisous. À la prochaine numéro.